te mpo Eza mpe olingaka te nzoko na banini na nga parce que yanga kaka nde ndengisa mokili. Eleka mpe nabotama na nga bo parce que mpe nga nabotama eleka mbo étoile na nga. Oza kobalanse eloko moko boye oyo eza buzoba. Zona ba mama po Nga yesu tuke ko vezoro nga nabenga vezoro aya. Nga na vite vezoro ta témoigner. Nga na vite ete. Na vite ete nga na vite vezoro na poto. Akoma ya dimanche. Lobi nga na vezoro. Gloria Nzambe, Gloria Olangi aza mwana elaka. Mwana na elaka bato ya molili bakolinga ye. Moto aza na etoile ya Nzambe balingaka ye te, bakobundisa ye kaka, me bakobundisa ye te mpo oyo ya Nzambe ata bosali ndenge nini ya Nzambe engengaka toujours. Wana eza lokuta na bango. Soki basali boye, basali na A, Nzambe azongisi bango na B. Basali na C, Nzambe azongisi bango na D. Ye aza mwana Nzambe. Biso toza bana na Nzambe, biso tosimbaka kisi te, tosala eloko, tozaka na Nzambe wana oyo aza le messie mpe nyonso. Biso toza nde baprincesse oyo palata nyonso eza ya kaka na biso, aza le roi des rois. Bango bakoka ye ndenge bakobundisa ye kaka ndenge ekosukela bango. Atia ye nayebi te ke azoya ti mpe ezokaki te, nayebi te mpe ezokaki te. Soki nayebaki kekambo eza lopango to baporte batinel abi glo yayebi eloko te mwana bato yaya na tuke mpe ezoko makambo nini kosalinga nini tona trike sikoyo ndenge fana benga na telefone yaka feti na nga tosala nga triko bo bato babenga ba fete yaka feti na nga lelo anniversaire na nga yaka nabengi ota mpo na triko ndeni nabengaki kakol nabengaki nabengaki kakol nabengaki nicodème nabenga maison nabenga miel bela na poto sanka ba voiture bakomi na 20 lelo na poto nabengaki nono fuji nabengi groupe tout nabengi bamisa nabengi bamisa fere nabengi bamisa fali bagemerose bayaki bayaki ko babenga na telefone ke bango babule maison mere yo trike bango ebimi bongo moto abengi bango ye te tomoni maison mere ya na bamètre ebele nabengaki nalobi bien, je pèse mes mots, je vais inviter quatre ya maison mère, je vais inviter Nicodème, je vais inviter Kakon. Même de ça, c'est ça l'accident. C'est quand on a Brazza, à Paris. Nicodème, Kakon là, na Nicodème. Bah, maison mère. Et pas Fally, avec ça qui Serge Dea, Coco Dilasso, Ambazi Choumena et Di Badiat. Il dit, il a été, bah, tout quatre baillés. Na petit moi Fally na moni aloba na ye. Na bengisa ba musicien mosusu, na bengisa ba Généraux, Généraux azalaki lobi. Tade azwi contre-temps. Ye aloba esabeli. Lacoste ya kobi na kwa moni trouble, a démarrer voiture akei. Koza benga pe babi eh eh kuna dans modèle trouble to baluka babi biso na yebaki kama na ege suka mabe. Tu vois. Drago aye tant que musicien, tant que sponsor. Dragon kuta ye nzo ye ki ya bitumba esili. Ya ye bitumba nga na ke yambe kuna déjà. Ya oyamba nga. Na déjà bato badamaki trop wana bamokima bato bamelaki 3 bido ya gene bato desordre wana. Nga nazali sponsor ya bafero, so motu moko aya adame trop tala etage. Atie mpe loo te. Ameli 3 bidon ya gene. Nyonso ezalaki oyo olingi champagne omeli, et puis topesa bato bouteille na bouteille. Osali ozwi bouteille yo mo mizweli ya teke no eza na boisson ezangaki eza te na nzamba biloko yango na polipoli na nzamba ta bave yango bana miki tata bora boye. Moto wana ayaki na 30 personnes, abayaki 3 bido agene 30 personnes. Bato mibale ndeni bakoya ebele bo. Adame ameli ape atie désordre. Elongo na mipose question na siku na nzela ndeni maison bayebaki 20 euro ozala awa ndenge ya cameraman bayebaki bakobeta 20 euro. Tout le monde. Kobeta mpe ya 20 euro biso kutu golo distrait biso taka biso tozala débranché tovandi awa na kati nga kuna kati yo kutu okoyebisa ngo babeti 20 euro, donc golo atelemi ne awa biso kutu tozwi image. Cameraman to bakendaki bayeba ndeni. Image ezali, donc apenyaki bacameraman nyonso ndenge ya tokende kuna abeta. Eza likambo mo eza bayokaki mama. Oye po lie trop ye na 30 personnes bainvitaki yo moko oyo dame trop meli trop tie desordre otiki rien ayo na age na yo. Moto azobina nde nini, bato batelemi ya makasi wera o nani bazobina na ye me bato nyonso. Mama deja esila kala na age na kosama. Moto na piste. Bacameraman ntango ye azokota, bacameraman balanda ye ebele, tozotuna oyo akoti. Alie trop atiki rien, bato na podium bavandi vandi. Ata nde vie ezoka koloba lelo ke Gloria aza innocent mais déjà ekei kaka ke Gloria nde sikoyo ekei kakol bazo na émission kakol mpe bazo na émission baza mpe Nicodème na émission parce que nga kutu nga nalandi Nicodème boye nga bi Nicodème ya kokanga no yama ya kokanga yama yama bandi mbango mpo yama atiki voiture awa atiki voiture na ye aye kozwa voiture pour la deuxième fois aye kosuki voiture pour la deuxième fois siko nga na ngai nayeba kaka bango bayebani nini fezo rosa na fete nanga mpo nga mona beteke fezo rosa Voilà. Et puis ye mo alobi yango. pas témoigner que Gloria invité nga te Voilà. Aye na ndenge na ye. Oye bobeti ye ya bata alobi mokolo. bien nga surtout ozala mpe zoro sikoyo alobi ayaki kosala surprise yo oyebaki ke efala kende depuis dimanche passé ye sikoyo tema bobotamani jour moko yango ayaki asala surprise wana ko surprise yango après sikoyo esi bakako bale na kati na après bakako bobeta moto asanga surprise nga mona ye biloko mosusu tofinga bato to raisonnaka mpo eza fete na nga nga na perde bainvité mosusu lobi parce que bajoyesa mosusu ya kini balinga caméra te lokwa vie na ngai nani nani wili makolo makambo internet te c'est la première fois aya na fete wata internet c'est gloria olaki bino bazalaki balinga makambo bafanfo batelo 50 batoni sho toni toni 50 nga kuna nandi mbamu takanga na nzela charlie prince toni sho ndala bizonga okewa nga biya abi yo oza na honneur sikoyo tokende makolo ngo kesani didi akati musique eh bato bango loba siko nde basengi bozongisa musique bato batelemaki batokende oh, bato batelemaki bato ebele batelemaki kasi nga mpe nga na charlie prince toyebisi dj zongisa musique zongisa musique parce que tout le monde nga kuta apesa nga nde ye na charlie vanda nie vanda nie ye kuta apesa nga 900 dollars liboso akabenga mi vanda vanda oza na honneur oza honneur vanda ya wuli mushe na ye atemi na ko amoni eh eh honorable facho pana atemi na kake ya ve Paul Lwemba même tala niveau ya désordre oye ndenge nini yango deja alaka simba mbango tokolonga baoke boye ya wuli siko soki akota na kati akovanda wapi na désordre yango moto asineli na mosusu david tete na ye basini na bango bakoti depuis kayemba ema boni oh bayesi biso elongo eleki awa eleki awa bamosusu koma na perdre bainvité na ngai nabengisa de marque par rapport nini eloko mo eleki yo glola ngai siko nabengisi bato na fete na nga bato balie te ondire yo moto oplanifiaka désordre wana yango bato baloba yo obengisi bato Eh, désordre nga kaka siko mpo ezalaka likambo ya glo nde koma internet moninga na glo olanga oyeka tinaki asala concert héritier glo olanga trake moni yo yango biso siko question yango wana glo olangi na concert héritier bafoto ezalaka yo lelo osusu oyo yo moto obetisi vie zoro ya fe nga nalongola shiki Yo moto olongola shiki. Wana motema mabe. Ah. ko jeni nalongola nalongola pa fere na soki wana soki jeni soki na oyo nani Batika motema mabe na jalousie. To bavin ezotulawa bilo epoli bana mikili tala oh, boli bilo niveau bilo epoli ta niveau ya bavin oyo so dio wana ayaki na 40 personnes wana ameli trop ameli na 3 bido agene epuis bato na ye motu moko moko azozwa kisangala oyo nabengo mna na nkombo ya kala kisangala mutu moko sali bainvitaki mutu moko meye na 40 ko bato na ye na bango ah, mutu moko bakuluna na ye ah, mutu moko moko baye kisangala badame trop tala sani après bato des autres des ora bato obeta ye après oloba oyo olangi se moto adayaka me tosuki ndeni ayo na age te mama apesi ezali na kuna ntango azokende abimi na ye pe omoni eza bakartier moko ferme elekani motu mpe ayebi te nga so nayebela nga bavevero kota na porte mosusu oza na porte toza na deux porte boso na nsima bima kota awa kende ntanga moni te po kasi lokola kesuba ti epuis ezoboya nga tokutana fara fara mpo banga napesa biloko olia ana bango benga nga nakende olia abi na banda obanga na banda okima gloria parce que rd epusanaki akananga na tia tia utipa ya wuli musheni ya wuli apesi ye mbongo na voiture voiture aye nango eza voiture ya wuli mpo ayeba ya wuli musheni c'est moi code mpo ayeba ya wuli nga mpo na trike lisusu parce que vezora lotsa biloko ya wuli moko ya mabe kala nga naza vezora ya wuli aka vie na nga esimba te faya kona trike mpe ya wili mpo ndako ya wili nga na bi ndako na bien nakotrike na ndako ya wili pako totrike mpe bien tobeti mpe ya wili moto oyeba te mpo tobwaki libanda boza na preuve ke biso tobetaki mpe ya wili sikoyo ya bakamera ebele image nanga kuna bamoni te bamoni kaka kola te bato ebe bateyemi. Comment est-ce que Glo langa koti makambo wana? Et puis moto batrike atoloba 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 vezora atoloba 2018 anniversaire 2018 osani yo mwa témoin abi osani otandi ye na ye abengisa ye na Suisse voilà na Suisse moto batrike abi ainvité olangi azala kuna anniversaire na ye abi soki azangi billet koda mboka ya wili mosheni aopaye ale retour ya sa nini botika motema mabe ah, yo moto ayaki na bato no 40 bomeli bagene bodame trop botiki pere fete na yo te biso toyaki na deplique toyoki somo ya komenase papa mokolo bongo ve mokolo bongo tozanga mpe moso tozangeli ndeti eloko kosala toluka place toluka makambo mosusu tosala parce que oluka actualité na fete ya motu eza bien te ma koluka actualité na fete ya gloire ya boye toyebi na tozomela tozolia bamoni kaka bato boyaki quelque soit ranki na bino mpena boye neti fe na nga kakolo nga na regrete fort image ne pene eza ko kakolo asima mona nzoto fe okomi boyika tozoyeba te soki okomi boyika ye tozoyeba te fe nayebi te un contre un obunda na ye te mtema amonaki bato ebele nga nayebi fe bien nafanda mpe ndako mona nayebi fe vianga nde makasi te mais m su tricage ka ya bato wana esalami wana abeta fe zoro bato batondeli ebele bayebi ke so fe zoro azongisi baosimba baosimba fe zoro na nzoto wana aza fe na nga babesi na image ya wera déjà image ya wera ebebi po image eza image aza intellectuel bana putufile bato te bango baprotegeaki ye ti akimi biso taki wana Soki akufa lelo anga mama za problème. Pendant que ta pense pas voiture rien pas. Ndenge banda okima na image anga amoni image ndenge okima na biso ozalaki wana yo tomoni image biso omoni image nde basopeli mai ale vabi kakola beti elo mwa litoi vabi nasimbi mire vabi verbe bamai masuba basopela bitumba miziki ye suka na miziki bitumba ya koloba na tv suka na tv ya nzoto te ezo refese bakopa bato mabe tika miziki continue kikuluna na yo tika miziki ote kikuluna epuis oza na rien yo wa moto apasi yo wana eloko te obeta vie ezora bato soki adayaabakoyebi ke image ya gloria nde ekema mais c'est ça ata tooloba boye ngai naotala plus image ya gloria bolo azwanga na poto monde entier botika koloba bilobaloba olangi olangi olanga na promisi moto asali feti na ye mbotama na ye biso alaki wana toujours bato mo baye badame trop baye trop batie desordre epuis batie bakotokoyela donc voilà fete so ezalaki bozi ba ozomprendre parce que yo na age na yo otya desordre yo na age na yo desordre bo tika kofinga epuis bacommentaire na bino mabe bosala wana bocontinue esala biso bie bacommentaire na bino bofinga na bino mais kofinga na bino ya baréalité te bomona image ezora otoloba ye moko oloba ngo babengaki ye te azalaki invité te vei na ndenge na ye epuis eh, abaye nde ayaki toujours kokima ve okima mpo ba heure na ye adamasi elekaki nde balandi ye epuis moto alandi ayaki na kara ah vraiment moto wana ah kuluna wana miziki ah, bato mpe ah, ministre ministre na biso bakuluna bo balongola miziki kuluna longwako yo kuluna yo longwako bato ya poto tozala baintellectuel bitumba ebundami na bwati te ebundami na balabala te ebundami na feti donc gloria olangi na point ya veni donc gloria olangi aza innocente ya makambo oyo eza teke toyaki na bwati moko boye bitumba wana tokoki comprendre ke tricage oyo eza lupangu epuis tomela tozolia otika makambo oyo poto eza paradis te botika makambo oyo donc ere ozo commente na se yebaki ozo commente ozoloba nini yango topekisi gloire olangi afinga motu te so bofingi ye atangeli nga kaka nkombo nga nazwi charge na yo comme ça naoyeba nde naosa traite na bino bato bofinga gloria déjà mokolo makambo abi gloria aza innocente donc totika toyeba eloni tokoma soki ofingi gloria nga nasa charge no nde nasa charge na mokuse mo boseye mo bekala nga dekone nde nazwa charge ne atika mpe Gloria aza na mwana moke mpe aza oyo nzambe asala eloko wana eh. soki bapesi etoile wana moto akolongola yango aza te eza nzambe apesi gloire à dieu. Moto akolongola yango aza te, akotambola nango ti bomoi na ye. Ata olobi olobi, mais justice ya Nzambe eza kaka. Nzambe oyo aza juste. Soki Gloria asalaki ke bakutana mpo esalama bongo, Nzambe mais toyebi ke mwana na biso aza innocente. Mais justice ya Nzambe eza. Biso ba mama ya Gloria tosambelaka. Oui. Donc moto akosala eloko te mpo esi topermettre yango te. Bale batondi tomelisi bango. Mais baye kobalukela biso mais Nzambe aza kaka. Bato bakei bakati sentiment ya feti. Ezalaka te. Nzambe mpe abongisaki ke esalamaki en dehors awa. Soki epa na biso awa biso toza basoda. Aza mwana colonel, mwana colonel Gloria aza mwana policier de garde akoki kolongwalazalaki kolongwa ya lopango te mpo akatisa esalamaki nde na coin ya lopango. Soki ezalaki awa lokola nkombo na ye mpo esalami na coin ya lopango, soki esalamaki awa ezali nde makambo mpe bayebaka biso toza nde bamoko, mpo soki babimisaki bitumba wana awa biso toza nde bamoko, toza na sang chaud oyo wana elingaki esala nde mabe. Biso bakuluna bayebi te, biso kuluna ngai nde mama Gloria naza bomama. Mama Gloria aza boye. Gloria aza na mwana moke. Aza na 35 te. Bon, mama aza âge. Biso bamama kulutu biso yoyo. Tobotaki na 10 ans. Tobotaki na 10 ans. Etamboli na bango, efungeli na bango nde mabe. Gloria aza na mwana moke, toza na besoin ya mwana na biso wana. Mpe aza mwana liboso te, aza nde ya ya mibale. Mibale. Wana bango Bakokombattre, bayebi Mikael bakoresir te. Akosimbela bango mopanga. Mopanga mpenza, olingi okende pa Gloria, mopanga ekati okpa. Olangi aza dessin animé, akufaka te, aza na eloko ya Nzambe. Joseph ya libota, mutu nyonso akosaka na Gloria Olangi akokufa. Gloria aza descendant ya Yoka Guillaume. Omoni Gloria ndenge aza wana, oye na makofi abeti yo, oye na butu okuti ye. Biso bamama Gloria nde toza boye. Soki bitumba ebimaki na kati ya lopango, tolingaki tobeta bato wana. Babandi na komela agene, bameli na bawiski na banini. Ngai aza mwasi ya noko ya Gloria, ngai nde naza na liste ya bainvité. Bainvité oyo Gloria abengaki biso, toyebaki ke papa oyo babetaki lobi aza te, azongaki déjà Poto. Gloria même ayebaki te ke même na liste ya bainvité aza te, mpo bayebaki ke asa azongi na ye Poto. Ngai nde nao détenir liste ya bainvité, mais koya ayaki lobi, Gloria ayebaki te. Alingai asala surprise, mpo Gloria ayebaki ye asa azongi Poto. Anga asala Gloria surprise ke aza na Kinshasa, aye kaka mpo na anniversaire na ye, nsima na yango akende. Mais ntango toyoki makelele ya mobulu wana ebimi na coin ya avenue, biso tobanda kokabolela bato mosusu biloko, nde toyoki makelele kuna. Mais Gloria ne pour rien, po même papa wana, Gloria ayebaki ke papa wana aza esu na Kinshasa te, asa voyageaki na ye akei, akoki koinvite te. Ayebaki mpe te, abengaki ye te, mpo ye azalaki na Kinshasa te, asa akendaki. Ye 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 moko alingaki asala nde Gloria surprise, mais Gloria ayebaki ke papa wana aza déjà na Poto, yango wana azalaki même pas na liste ya bainvité. Ayaki de ye moko mpo asala Gloria surprise ke aza nanu na Kinshasa. Âge te, mais aza mwana moke, 35 ans wana eza mosika na ye, aza kutu na pembeni te, abebe. Botala nde bomonaki ata abebe, eza kaka nkombo na ye comme Gloria Grâce. Gloire à Dieu, nde Nzambe asala makambo nde de gloire en gloire. Ve na nga sese Fiston Mavinga, le patron de tous les comédiens. Moni mutuka mo pesa mo no sakana na nango. Oyo longola monte bana bango mosaka nango yango, moni bamisa biso bango osala tapage na fete ya Gloria Olangi. Mutuka déplace soki Pontiac. Mutuka wana esila kala, yo pesa bana basakana. Elo ba omema combien de personnes? Onga na vente yango na parking. Mutuka ba vente na parking. Eh mo bora ne mataka te. Moni musicien wana ana mutuka mo muke bora emo mataka te, mataka na maboko. Alors obe ndako bakoko. Ndako ya bakoko. Trésor ya bayebi makambo oyo. Si ça, ah, comme ça, si ça, si ça, pas Moni, toi, moto asuka omenga masezaki Jacki Ndala aseskizaki, aseskizaki Jacki Ndala aseskizaki mpo vous dire que